Yaya ba africain ezali pasi pona biso. Afrique jamais okoki ko vivre yo moko sans famille. Ata o aide bango bakomona yo kaka mabe. Ata o aide te ndenge moko. To sala ndenge nini. Papa Fiston beta lisolo na ngai. Kombo na ngai Kabibi. Nafandaka na France. Précisément sika na Mouva na métropolitain na koma bongo na Marseille. Mais vie na ngai elekaki na Mayotte. Qu'est-ce qui s'est passé yaya? Mama kulutu na biso, yaya ba mama na biso atia ngai mutu bébé akufa na libumu. Pona kaka na lingaki na tongela mama na biso ndaku. Na lopango ya famille. Elekaki ndenge nini? Papa Fiston santé na ngai eza vraiment eza malamu penate mais je suis Dieu portant, Dieu fait grâce. Mais la kolika ke vulu Nzambe a vulu zikimbangu akobiki sangai. Tala lisoto kobetela yo ya Kabibi yangoyo. Bino batu bokomu na ba vacances déjà décembre, batu ebele ba okende Afrique mutu na mutu asana projet na yo osana ya kangaka munoko na yo kadena. Ba projet nyoso tout ende balobaka. Nyoso ya kosala ezalaka ya kolobate. Mbote bandeko balandi ya radio loko télévision bisika nyos tubo zwami. Merci na confiance peu fidélité bozali ko continuer ko pesa programme oyo radio lokole masolo et pas wapi to kutanaka chaque fois pona ko solo la makambo zali koleka bongo na continent na biso to na comité na biso africaine mingi ya biso batu ya mangala ngai kombo na ngai tata Pelende Fiston Pelende senge a trop plaisir. C'est déjà Noël kana mingi te na bibo s'adapter déjà banda to banda ki banda le 1er ti le 31 janvier to banda souhaiter bino ba merveille ba joyeux Noël pona kolakisa vraiment et ça ambiance déjà ya Noël. Alors, je profite de cette occasion pour souhaiter déjà un très joyeux anniversaire na Olivera Makambo. Olivera Makambo est Mozambicain de moins à Maputo, Mozambique, et un Tanzanien de plus na Tanzanie, un Congolais de moins la République démocratique du Congo. Voilà. Et Olivera Makambo depuis Tanzanie, Dar es Salaam. Joyeux anniversaire à toi, mon frère Elia Mela. C'est là, tout le monde gâteau à mon nene. Yangouane, Yodo Lia, c'est ton jour d'anniversaire. Toujours la rubrique pour l'anniversaire. On va anticiper. Tika Topé, ça. Joyeux anniversaire, souhaiter. Joyeux anniversaire, na Mama Aimé Pumbu. Mama Aimé Pumbu, mère double, na Kati Bongo, il y a Tel Aviv, na Israël, voilà, elle c'est pour le 26, mais tu anticipé un go, Tokozong la ngo dessous avec ba photo à l'appui, yom to boto na mois de décembre, c'est le mois benga biso rapide, pour na tout classer na liste ya ba joyeux anniversaire, voilà, et Kendaka Ndengwana. Yaya te partager, j'ai confiance à vous. D'ailleurs, que année avant aussi là, et 31, tu as 45 000 abonnés. Faites-moi plaisir. Tout na ya pembeni. Est-ce que on s'abonne déjà? Maman, est-ce que on s'abonne déjà? Et pas ya papa Fiston Pelende. On s'en a un gros peu ça la biso plaisir. Ya ko sakarate. Voilà. Et Kendaka Ndengwana. Voilà. Yana baki yango ne bandela to kobete lo solo ya Kabibi. Kabibi yemo comme ta pesi lisolo na oyo. Papa Fiston beta liso na ngai komo na ngai Kabibi santé na ngai na nezongi malamu te me beta parce que oye komeli ngai e comme la bande comme susute yaya to komi na ba festivité to komi na décembre salaka attention ko kendaka va et vient na Kinshasa to pe na Afrique to whatever isika yo kende oui to pekisi yo kende te me kangaka munoko ba secret nyos tout ezalaka ya koloba. Papa Fiston biso to bote na fayi moko 5 personnes. Biso to ba africain tozali bazombo voilà. Tozali bazombo mais tokoli mingi na Brazzaville. Naloba nini vina biso mobimba et salami na Brazzaville. N'est-ce pas? Mais tokoma lokola ba congolais à Brazza parce que papa na biso azali Congolais à Kinshasa, maman na biso Congolais à Brazzaville. Donc tokoli mingi na Brazzaville mais tozali bazomo vi na biso et les mingi na Brazzaville na Pointe-Noire. Papa Fiston tozana ba mama kulutu, ba mama leki, do nyoso tu wana. Et famille mobimba mama na biso ba ya bongo na Brazzaville to comme ba Brazzavillois.
yango ndenge lobaka pe Congo Brazza, Congo Kinshasa, tozaka mboka moko tina Angola, problème exact. Voilà, excusez-moi, il fait tellement chaud na esika tozali ya ondimate. Papa Fiston kaka ndele ya koluka poto oyo koluka poto ngai na ko se retrouver na France. Nakenda ndambu Mozambique kati kuna île de Comores na koma siko na Mayotte, France outre-mer. Donc na France il y a Mayotte, île de Mayotte. Bande quoi île de Mayotte mbote na bino on est ensemble. Les gens du Soloza ya bino île de Mayotte. Wana mboka na ngap na lela île de Mayotte. Voilà, c'est la France hein, île de Mayotte. Voilà. Papa Fiston na île de Mayotte ngai epesa melaki ngai. Vie simbaki na bali kutu na mobali ya mundele. Ça va Papa Fiston. Alors na bana epe ko sunga famille. Na tindaka mbongo pa mama na biso, na tindaka mbongo pa mama leki na biso, presque batunyo surtout na Brazza, na tindaka bango mbongo na kipakate mais évidemment mama azwaka mwa likolo koleka bango kasi na Brazza wana poto ko ba Brazzaville. Et c'est là que na lupango munene terrain munene. Papa na biso asombaka. Donc le kola côté ya famille ya mama. Batonga bandaku na bango eza ko ataka mne mutu mutatonga ndaku na yo wana. Na ebite na moyeni mais biso kaka mama na biso. Mutu wana ko vana ndako balonga te. Baninga na ngai o bakendaka na toal bango na île de Mayotte. Misuba na métropolitain na France na Paris soki ba kei na tindi mo eloko ba kende ko mona mama balobaka condition mama ovanda esa malamu te condition o mama na ovanda esa bien te ndaku pena esa bien te soki mbule beti okoyeba te mama asa na ndaku to asa na libanda luka moyen tout au résoudre des problèmes ya mama. Papa Fiston epesa ki ngai pasi na sala ki na problème ya mama na mutema na ngai. Problème ya mama ezalaki na mutema na ngai. Na kangisi mbongo na bana na botaki na mindele ça va, c'est bien. Papa Fiston na joie ki nationalité la comme qui français, mais na vanda kananga na métropolitain te, na vanda kananga na île de Mayotte. Y a pas de problème et peut ça même gars kuna, mais ça en France, mais anytime na ko kenanga métropolitain. Papa Fiston je me suis décidé là kende siko na Brazzaville là kende kotongela mama ndaku. Na benga peka aneza laka na zoko ya ti lelo yo so lo ke de Congo o annonçaka batu ti lelo so ke d'Afrique o annonçaka batu ya makambo aussi évolué déjà o ke de pe Afrique o lobi na hote parce que ba service déjà o ya transport ba kozwa na aéroport ba loger yo bo sali makambo na so obimeli bango brisque ya ko annoncer wana ozo pesa ba kadi ape matamba se préparer est-ce que okomi to so la pembe ya to so la pembe landa lisolo to partager ko ya to partager ma solo to kangisi ma solo o ya ba festivité ma solo ya ba décembre e ko fungola esprit na yebi que tout ça a besoin okende ba vacances alors faut on la blender moralement pour na mabe côté la yoti te. Voilà. Papa Fiston a joué avion na Keiti Congo Brazzaville. Na koma na Congo Brazzaville na kuti famille les alupango ya famille to sepeli doki ba cousin ba cousine ba famille lokola ma fête esengonga na ye. Tonga na ye bu fête grada Papa Fiston mutu nyonso tu bana ba mama leki ba mama kulutu bango nyonso tu bazwa ki quelque chose na ba mama. Alors projet na ngana yaki nango tauna nango na bi mama safa na yo tongela onda mama habité eza coutume ndenge ya liona kende quand même au solo là na mama kutu na bino oyebisa ba projet oyo nango et ça pas Fiston ndenge ça ki nango normal na kende pa na ndaku ya mama kutu na biso kaka na nklo wana na ki osola parce que ça mwana ya liboso ya ba famille ya mama na biso mama kutu boni ngai na yebo na moni mama sana ba condition bien te na ye ko na osala moi 2 mois awa na tongela mama ndako comme ça à 2 chambres salon salle de bain à 4 à 3 chambres akoma pe ko vivre na situation moko ya bien donc là vous savez ce que maman Kuluta a répondu donc ngai kutu ya na bango mukolo na ndo botongeli nganda kute bo wela ka otongela mama na bino mwana ya muke nga mukolo botongela nganda kute yaya est-ce que longo sala mama na bino likambu olingo tongela mama na bino ndaku olingo sala business na yo il faut oloba na famille qui t'a envoyé akoya kokende sa mama Kulutu mama leki yaya
Est-ce que discrétion za la raté? Nazo ko benda bino matoi tongo midi pourquoi? Ba famille auto tikaka na Congo kala. Papa fiston, yo wane molimo ya servitude, olingo kabola famille, na kabola ba famille te. Na so la pembe. La confiance n'exclut pas le contrôle. La confiance n'exclut pas le contrôle. Maman na koko mandoki na yo, papa na koko mandoki na yo. Leki no koko mandoki na yo, yaya na koko mandoki no, ba camarade kutu kolobate, ba cousin kutu kolobate, salaka angele. Tango ba yi français balobaka, toute vérité n'est pas bonne à dire et salaka ba aventure te. Est-ce que komi to soli pembe ya. Peut-être ba j'aime ko joye Noël la Bible, peut-être ba j'aime partager ya, partagez, je vous en supplie. To s'abonner massivement to tisa année oyo na 45 000 abonnés pour ça la biso plaisir. C'est bon? Voilà. Papa fiston tangu mama leki a répondre mama kurutu pardon a répondre ngandengo ah ngagono batu nganda kute yo mbala moki oko ekitonga mama na ondaku bon ça va likambute ça va et ça projet moko ya kitoko ça va tonga na ondaku esika mama na bini yango eza problème te pas fiston na bimi et là qui moi quelques jours pour sa famille dosto ça peut ba cousine na ba cousin sont normal. Allez, mama kuta bino ngamutu na kolamba lelo boye bisa ndeko na aisi ba cousine na ngai ba boye bisa ndeko na bino lelo akolia pa na ngai. Ya salaka angele ok voyage non seulement en Afrique partout au Kende. Koliaka liaka pa batute. Mukileza ya kobeba ya. C'est lui qui va te triquer au koye bate. N'ayez confiance à personne. Tolo bala munoko nini ya. Kaka ndengo sombi voiture na ya occasion wana ya sikate ya occasion kaka ndengo olati linette na ya bie wana kaka ndengo sana montre na ya cher wana ya okanti ba osepela na yo te kaka ndenge yo sunga batu wana ba osepela na yo te yango il faut ça la très attention. Kabibi pe na ndenga ya bieto bloqué beli ake kolia pa ya mama lek mama kutu na bango ale na ita papa fisto tangu na leka kapa mama kulutu calvaire na ngai ebandi libero sala nga pasi li bon passe nini boy oh, qu'est-ce qu'il ne va pas papa fisto mbongo na yaki na ngona tonga ndaku te esili ngai moko na ba traitement. Et j'étais obligé à écourter. Na tikela maman mbongo wana ezaki presque sur le côté. J'étais obligé de il a fallu ça là 2 mois. Mais na écourta voyage na ngai dans 3 semaines. Na zonga na ngai île de Mayotte. Tango na zongi île de Mayotte ya papa fiston calvaire ici là était calvaire et bandit. 1 mois après d'ailleurs congé na nga pesi na noté na ebité na ke na musala je connais si singa no yo congé na yo fala ke zala soki pe ya un mois pe combien balongola nga incompréhension c'est pas visto balongola nga musala papa visto likambu ya mukie to swala ka na mbali na nga ya mundele mobali abima na ndako kanga bisaka azonga métropolitain akena na Paris atika ngai souffrance papa fisto chose grave. Toi bana misatu na mundela zwa bana kenda basundola ngai lokola tusoma ndaku na Mayotte wana calvaire moko impossible papa fisto na bino non c'est pas possible et cause la beauté na benga mama na biso mama bandanga na zongi da soyoka calvaire na soyoka lokola eloko boko yo tambolonga na libumu lokola moi na oninga to de senga na sana zemi to ndengeni na kena hôpital na kota échographie na kota échographie ba yebisanga na sana zemi te eloko moko te je ne comprends pas na mona makambango mystique maman abino il faudra que tu reviennes na Brazzaville awa pona token rotala papa fiston na futa sutiki na sa système économie na futi tiki na ke Brazzaville mama azuinga yake na nga papa moko boye papa na tala abi yo batie yo bébé akufa na libumu na ebite mais mutatue yango azali mutu ya musika te kaka mutu ya famille na bino mama na bino ayebi mutu yango mama ya bino ayebi mutu wana abi asa mutu ya famille mutu ya musika te mena koloba te banganga musu balinga koloba te yaya mama pa ayebi mutu yango na sasi mwa ndengo wana mutu yango na bite eza mutu wana kosalisa yo asalisa mwa muke papa pena esimba pena te na zonga na île de Mayotte
Papa Fiston ça qui le diminuer mais on continue jusque là mutango ayebanité mais maman nzoka zongaka bayebisaka ye mutu wana mais aboyaka koloba ezali nani yaya salaka attention. Même ta mère peut te détruire sans le savoir. Likolo ya ko bomba, likolo ya ko protéger famille na ye parce que yo wana sa maman na yo et maman na o personne na ndeko na ye ako protéger pe ndeko na ye. Est-ce que komi to so la pembe yaya o za radio lokole te voilà. Nazonga métropolitain papa Fiston edo simba karaté vie par terre na bino. Y a pas de souci comme ça na futa nazonga Mayotte pardon comme ça na futa billet na kende siko na métropolitain kende siko na France na Paris peut-être kuna ça peut aller. Papa Fiston na koma na aéroport ba compliquer nganga na français pour la billet pour ba bagage papa Fiston qui complication 3 fois la kendate métropolitain na bino c'est pas possible. C'est pas possible. Na bengi maman ngafi na ngayo simba te akoto maman bi qu'est-ce qui ne va pas oh maman nazo ya kuna papa Fiston la kenda lisusu Brazzaville maman memanga lisusu pa marabu so pe ngara mususu batala même chose babi yo nezali ba tie yo bébé omoni bébé aninga papa Fiston mal à l'aise okola la te moko so ka bébé otambola dozo bouger moyen to kola la te papa Fiston santé peut se détériorer dozo mona santé su ya bien te difficulté. Même chose, aïe ba tiayo kaka eloko na libumu. Maman na yo, mama, yebisanga ye, maman to sambela kaka aussi na ngo ya prompte, muto apesanga ba kiss. Apesanga ba kiss. Ba kiss wana, ça va na voyager na kenango na île de Mayotte, na France bien sûr. Na bandi ko mela, muso bandi na zolia, na sali 4 je pas Fiston na yo kiloko na santi biloko moko ya mabe mbuma na sali to biloko mbuma c'est comme si muto sali avortement biloko mo andengwa esili na oki siko na moi bien na oki kiloko la moi bien na bi oh moi bien bo ça va pour mes até na go fa la île de Mayotte papa Fiston na tekanda kuna biso ya Mayotte. La kakisa mbongo wana, cette fois-ci, tant on a sadaki wana, na voyagé sans problème la métropolitain. Na koma na Paris, na benga mobile nanga aboya ko sentir nga papa Fiston, na kena ko vanda, ce qu'on a ebisi wana Marseille. Na luki musala bandi ko mona ni mwanda oui, vie bandi ko sala lokora ezonga mwa muke. Vous savez qu'est-ce qui s'est passé? Yaya, salaka attention. Facebook oyo, TikTok oyo. Il ne faut pas chaque fois qu'on poste qu'on boaka yaya. Et la vie à discrétion hermoko. Ce qui discrétion exacte, on met ça là qu'on boaka yaya. Zalaka na esprit de prière pour ma bé et ko kota à tout moment. La ko moi bien, la pas dit qu'on récupère moi na yo ka téléphone il est là. Na la benga ngai. Mwana ya mama kurutu na biso vous vous rappelez ça kibino na liaka pa mama kurutu so tangu na liaka wana za yaka babeno surtout wana mais écoutez l'histoire mwana ya mama kurutu na biso wana ya mwasi kuzinda nga benganga yaka bibi boni ozoyo kana te mikolo boni oza bien yo en tout cas Facebook na ozo na ba plus de 5000 abonnés bozo bona peto so boka ta photo ta tête bona to bona continue nga photo ya continue na nga te publier ka photo te publier na Facebook to la peine yana sa komi ya na biso ajika ya sa mikiliste ya yo ti lelo batina ka publier ka photo na Facebook complicité ya maman na bango na ye ya certaines filles batu mususu basala ka kindoki na maman na ye secret ya maman ke bana ba maman ozaka serese na bana bango ya basiti ya mikolo oui c'est vrai maman fa serese na mwana mais tina niveau wana sala ka attention. Papa Fiston ngai ka bibi sans le savoir, sans discernement, talaka cousine. Na jipe photo na nga moko ya sika na publier na Facebook. Ndoka ba. Tangu ka na publier photo wana, j'imagine que ba photo wana bazongi na kuna ba travail. Papa Fiston na butu na ngo kaka. Bébé wana zongi kotambola nga na kata libumu. Pasi wana douleur ebandi. Or tangu zonga na métropolitain, tangu douleur wana esilaki na bengaki mama mais nganga wana ayebisi
Maman, moi, là, va continuer comme la bakisi, on a ti et kosila. Na bana ko continuer comme là. Oui, c'est vrai, moi, j'étais un peu négligent. C'est comme ça, négligent qui m'a ndambo. Yango le kwale ko sala mandingo wana. Ba douleur ezongi. Ba douleur ezongi na bi c'est pas possible. To connais pas mutu ali boso ayi mama na wa yebi mutu wangu. Mama olingo yebi sangaite. Deuxième mutu abia salisa mama abia continuer a olingo yebi sangaite. Eza nani? Cette fois-ci nga mona okena ndenge nanga. Papa Fiston, na futa bien nanga na kena na Brazzaville. Mama na biso ayeba te kena ye. Mutu moko ayeba te nga na débarquer na Brazzaville nga moko. Na joie pa hotel. Papa Fiston, ko tula tunaka na kenda pa ya nganga moko manga na Pointe Noire sikoyo. Na kutani na nganga wana, soki pe nganga ye. Soki ba balobaka église auto. Ah, pour la église eza ki sita, to kosambela Nzambe. Nini be? Ah, Nzambe ya premier. Ata la bi, oh. Yo batia yo bébé akufa na libumu. Bébé wana bandaki déjà, bokendaki pa muta salisa ki yo bébé wana bandaki akoma ida asa akufa ki. Abandaki ko décomposer, abandaki ya ko ma déchet, bandaki ko sanza lo mona da ko sabato oui. Mais namoni aba récupérer les sous. Est-ce que au pesa ki bango photo na yo, au sala kini kanisa bala ote na publier ki photo, ah voilà, photo publier na Facebook, yango bazwaki pour ba reconstituer bébé wana azongi les sous na libumu ya yakeba. Yo muto publier ka photo na Facebook. Karatan to ko da ka ba album, ba photo to bomo na album. Mpaye au pesa ya ba photo. Otala ba photo. Mais sikawa boye ya. Sikawa. Et comment la porte tout le monde. Album elle a shooté. Google, Yamamoto. Facebook, Yamamoto. Ma photo, te bon, ma ça la attention. Système et album, mais qui très bien. Ce que l'on a moutumabe, pose la photo, monte comme un boy. Mais si vous comme ça boy pas si, mais si vous comme un partout au cours de la photo à moutou, ok ça la ouali comme ça. Et on va ça la kende. Abili kambute na rosali sayo. Alobi, mutu asali yo boye, ezali mama kurutu na yo. Au moni jour oyo kendaka, alambaka biloko jour moko boye. Papa Fiston, nganga zo yebisanga boye, oyaka poto ngala mama ndako, ndako ngo tongama, ndako tongama te. Mama kurutu na bino, ye moko azali ndoki te. Mais jalousie. Jalousie ma sorcellerie, hein. Akenda pa marabout. Batiao mutema moto, batiao maladi. Pona ozo courage. Mbongo wane sila na maladi. Ozo courage à retourner la bino ndaku te. C'est ce qui s'est fait passer. Et puis à baby CV na yo. Non mona aozo na mobala mundele. Mobali wana kima. Batiao chumbidi. Akoma komona olokola lion. Azomona lokola yo okoboma bana na ye. Okoma so ba moni azomona yo eti si moko ya dangereuse. Ya mobala kima. Mena rosalisa. Papa Fiston la sala pa mutu wana 4 jours asalisanga. Asasa ki onanga ni ali kolobati. Ataki na mai ali kolobati ya. Anda kuwa les aka bien te. Bref, Papa Fiston asalisenga tango na zongi na métropolitain. La France, ici quand Zalaka, na mona ki moi changement. Oui, c'est vrai le quoi na zomo na ngo susute etiki na zoko bunda siko malembe na reconstruire vie na ngai. Papa la sekinga papa ba na nga ko benga ngai. Papa Fiston, papa ba na nga ko benga nga après une année et demie. Dans le baki wana. Kabibi, comment tu vas? Est-ce qu'on peut se voir? Il y a moyen quand même, oya rapport au la bana baka autant. Tu es où? Papa Fiston, papa ba na nga na ndaku na nga alala. To sala feti. Na ndimate. To sala feti. A comme ça la kola azozongela nga mwanda mundam, j'ai vite compris. Ki makambo elingo zonga. Nathalie, mais papa Fiston, beta li solo na ngai. Ko pesa ka confiance na mutute. Yebisa bandeko, penie bandeko ka ndelo bako penie biso wana. Olobaka yango chaque fois Fiston. La confiance n'exclut pas le contrôle. Mutunyo surtout te amuta confiance. Oyebi tena na koteka yo. Oyebi tena na kosala yo mabete. Tala li solo o to bombela ki yo ya kabibi yango wana. Yaya.
kiangana salaka attention avant okende Kinshasa, avant okende Brazza, avant okende Yaoundé, okende Wateva, Angola, esika ozalaka. Secret na yo kangaka munoko. Kobetelaka batu te. Tuba tube mama, oh ngayo, tuba tube mama. Soki osala likambo koloba te bombaka yango secret. Oyebite mutu nini oyo akoyina yo. Oyebite mutu nini oyo akosala yo mabe. Akelaki na projet atonga ndako ya mama na ye, ce qui n'est pas mauvais, mais na yebite mama atindaki ye akende koswana ya pour moi boso poani. Ba iska na moni pe mama ngo pe na moni pe moi mystique ya. Moi mystique. Soki ataye moko ya kaise mama yo rote alo barata na otonga ndako nanga awa asali makambo na ye atonga pesi mama vanda wana. Na compte na ngai me moko yebi ya kabili mama ndako elinga osala mi. Dikole ya tuba. Tala siku mabekoti. Tant ceux qui ont les lois, il y a partagé mission. Ne ratez pas ce grand défi tout à l'heure. Là, pourquoi à 20h10, on a parlement choc. Ya. Yo ti le lois, mais on a parlement choc. Au compte raté. Quand on a parlement choc, quand on a chaîne d'absor à de l'eau TV, t'as la titre on a parlement choc. Ya yo kama le makuna ya kitoko makasi ya. Ya kitoko makasi. Et osunga yo. Quand on a parlement choc ya. Kota la parlement choc, kota otala, okomona makambo ya kitoko lo makuna. Te, voilà. Yom dota la biso ya soko za nesola ko pesa benga biso opeli sona yo ko banga te, pesa di solo soko lengi totanga kombo, tokotanga kombo. Soki po boy, totanga kombo te, tokotanga kombo te, biso to fonctionnaka ndengo wana. Vous comprenez? Voilà. Donc tokutani prochainement pour un numéro sur Radio Lokole, ma solo, la chaîne d'abonnement Radio Lokole TV. Mais comment ça n'a été ya? Au anniversaire na yo, en décembre, awa, tina janvier, benga biso, toko souhaite yo, joyeux anniversaire. Quant à nous, nous vous disons au revoir, à tout à l'heure. Portez-vous bien. Santé d'affaires à tous, hein. Chap chap. Et tchara. Voilà. Kindarandingo wana. Sentir, hein. Voilà.